Ouais, bandeko bokoto donc pour comprendre que chaleur est ma casse. Mais tous obligés tout là tabac noir pour les circonstances moi ma paix. Oui, comme les biso donc otimatanga ya MK donc wana za belle sœur nanga pendato donc tomasonga kati ba famille quoi. Otika biso annonçaki bino que dans à Paris on lui sanga na oluka position ya bien pour lumière la position tu ezaka mabe bandeko bokoto na oluka position ya bien pour la lumière eza na sima na ngai bon on obligé na tiabo boye bokoto bandeko na ngai tout wa mwa makambo mboka po buzo ba ebele na éviter ce qui taille à mutundeza pour favoriser buzoba na éviter donc na la Paris na ozonga parler donc tu veux moni ba noir pour comprendre que ça ça matanga donc matanga donc tu okunda belle sœur nanga donc tunanga vraiment quoi tunanga beza confirme donc tu okunda yango na moni kaka ke biso ata soki to na matanga toloba kaka to senga autorisation te boli bisanga au luka côté ni polymère eza na fenêtre zo beta makasi éviter bandeko bokota petit nanga Freddy Unga merci mingi bandeko bozo kota donc attends ba grand chauffeur beza les mama uti Paris mais na ngena loba boyo eza important eza na makambo mboka bandeko na oluka na éviter la lumière moko eza na simawa eza ko empêcher nga pona na mona na bien oni misangai bandeko bo partager na oluka position ya bien parce que limba lumière ok imasi wana na koloba bandeko buzoba oyo eza ko salima na Kinshasa peuple aza ko souffrir peuple azozanga elo akomela mais to moni zo guerre mosusu ebandi o congolité ki congolité okanisa ke yango nde ko bongisa mboka wana bandeko ngai na lingi na pesa position na ngai soki position na ngai ko déranger yo fanda na yo d'ailleurs depuis tongo ba finga na note finga na mwa muke position na ngai ezake peuple zairo za besoin ba discussion na bina pamba wana ke yo tel aza congolais tango congolais na éviter définition qui congolité ezali par rapport à couleur ou bien par rapport ya amour à mboka wana hein parce que tango biso to luka ke peuple wana aza sécurisé social ezala bien biloko akolia ikita mais bozo même biloko moko boyebi ke bolingo bo distraire bato na makambo congolité hein congolité na bino biso to sala ngoni congolité na bino eza bozo définir yango comment pona koyeba ke muto c'est vrai aza 100% aza congolais pour apostuler pour expliquer biso par rapport à congolité na bino parce que boza ko s'embrouiller bolingi bo mema bato na désordre na makambo ya congolité oto yebike et ko produire eloko te peuple aza besoin mai peuple aza besoin biloko kolia biloko emati depuis bo prometa ki batoke lose ko kita soso ko kita ti lelo to moni kiti na note mai donc mutu afuta ka facture mai mais yé moko azana sur un mois atoki mai une fois il faut que ange moko ya malamu ya fungula mbula et beta po mutu azwa mai mais facture ya kaka mais peuple ngo atomboka kaka te courant bozaka ngozana ngoti mais au mona kaka ke peuple ngo atomboka kaka te mais facture ya kaka mais peuple au moins na lobolanda makambo ya congolité wana to banana na congolité ya mutema congolité ya mutema ya mubato balingi mboka wana toza besoin congolité ya forme te toza besoin congolité ya tribité obimik po ozakaka naza muto ya Équateur bala moko oza vrai congolais muto botie na muto ya mboka wana a vrai congolais te d'ailleurs aza vrai congolais te aza soki 50% Félix il n'est pas congolais nazo senga nano ba définir to yebisa ba yebisa no peuple ke congolité o bango bazolobela wana il faut ils a combien de pourcents ya makila ya peuple zaïrois au moins bo sala tout bo sila ba problème ya nzala ya peuple
bande ko boli misanga na za en plein Paris on aza kozonga po bino bozaka boye organisi ke o soit konyataka isu Paris te lokutana bino na uti Paris yango je pense que soki na moni ba panneau ya libanda na kolekisa bino ke na uti Paris wala za ba aventure bino o boketi ba tie bracelet ko bimate soit konyataka Paris te bokosi na oneza boye na za en plein Paris na ozonga bandeko botika kokota na distraction peuple na biso aza na makambo eza important oyo bo prometaki ye bolobaki Congo kokoma Allemagne d'Afrique Félix o prometaki batoke Congo kokoma Allemagne d'Afrique ba mosusu opesa bango ba cadeau oti kopesa mwana Jean-Pierre Bemba cadeau ya mutuka $340,000 Félix yo awa na poto bande osala wapi mbongo wana obimisi wana kesi nini po yo moko lobi salaire na oyebite po ozwa mbongo na compte na faut yeba na ozana combien mais okondo bisa 440 et tout dans 340,000 osombeli mwana Jean-Pierre Bemba nani soki Rolls yango omoni Jean-Pierre Bemba akomi faible Jean-Pierre Bemba sala tanzoto mike po comme faible soko za minga lisuso comme faible Jean-Pierre Bemba to obimisu bololé par rapport à taille na yo obimi ba bololé basombi esprit na yo ti 340,000 okoloba isu nini okoloba nini Jean-Pierre Bemba devant Félix oyo oyebisanga na waya mboke makambo ya zolo baibo pese papier tanga akoma ibo komate tala ba leader obino ozo compter na bango peuple zairo congolité feza na mutema congolité ezali zoto te za taille te za couleur te eza taille te eza couleur te po bato babomi mboka bato bateki Congo et pas ba Rwandais eza banani ba congolais muto ake ko signer ba accord na Kagame mwana congolais Tshisekedi était 100% congolais mais Félix n'est pas congolais. Je pense que babino pe bakatange boza ba bolole mutu lokola yo muyambo katumbi batuta ba mayele ta oh adversaire azokulinga ko isabino mais bino pe bolo misa ba argument po banda na mutu amboka est-ce que Félix aza congolais Félix a congolais te boza ba lâche bino ba bande ko na biso o ya katanga bo soulever point wana soki balingi ba traiter congolais mais baba na mutu amboka bota nono kaya ye moko mutu au diriger bino hein est-ce que aza congolais de toute façon toza na prise toza na crise à congolité te ba vrai congolais balingi mboka na ba défendre mboka eza biso mais bino bodidi ni ko betela Kagame maboko yo isanga tango Kagame akitaki na stade aye na matanga Tshisekedi ba oyo ba betela ki Kagame maboko alobi yo nani oboya Kagame ezaki ba étranger ba congolais 100% bandeko na biso Kasai bino bato bobetela maboko congolité bolingi bolo ba ndenge nini ça veut la congolité il faut acclamer Kagame bandeko toza na crise ya congolité te toza na crise ya amour patriotique ya ndongo des ozanga okoza na yo étranger mais soki olingi mongalo otongango mais toza na libabe ya ba étranger yango bato lokola ba Kengo hein bato lokola ba Jean-Pierre Bemba ba Félix balingi mboka wana te mais na bamboka tu bapa ebele baza baosala ba rôle makasi na batete ya mboka bapa ya ebele baza na ba poste awa toza ba héros du Rupo aza italien mais premier ministre combien de fois mais tala tango azwaka mboka oyo nenga amatisaka yango le problème à Congo est un problème d'amour ya patrie eza makambo ya congolité te siko bana na biso obino pe bolingo bota na minde siko bana tozo bota boko pimi la bango mutu peut-être na mura mboka koleka yo mutu za muluba ozo betela ba Kagame maboko peut-être meti wana azana couleur azana mura mboka koleka yo opekisa ye po asala te ngala mutaka tumbi te na olo bande o eza raisonnement na ngai botika ko distraire biso bato ba beteli Kagame maboko baba meti te eza bino ba 100% congolais bato ba ko signer ba accord na Rwandais Mzee Kabila azaki 100% congolais leo atikeli biso mikumba mboka ana eza besoin ba vrai patriote bato oyo bazana amour ya mboka toza besoin ya ba intellectuel te
toza besoin bato balingi mboka ozala diplômé ou pas lingana no mboka ba diplômé ba bomi mboka ba licencié ba gradué dans la place au ba memi mboka pour ani bozaka ba complexé hein ce que muto alobi ka français mbala moko bomoni ke muto akosala quelque chose bande ko bozo mikosa lula tangate lula azana ma connaissance na ma quelque étude asala lula azana ba diplôme makasi mais bota la place à bisaki Brésil mais bino bozo kufela kake il faut congolité comme lokutande konangai mususu alingi kongwana ko leka même yo de konabiso bino bato bobetela kagame maboko lelo tamde par bosuki beaucoup me le mboa en désordre ya bouillon ya koita ya fumé pona nini boza ba bololé bozo gagner le côté mais bozo betaka maboko bo pesa pe soki bolingi ko voter loi wana bo pesa pesa biso loi na bana ba métis otu ba bota milibanda après bino okanisa ke congolité bozo lo ba izo viser ka bato ya pembe bato noir baza ebele wana ba congolais te bato noir baza ebele wana baza ba congolais te on a la kisabino ke na uti Paris hein nazo zongela o bino mbanga eleki awa na okoma na péage o commandant soit okoma France te commandant soit akimi France na boketu ne bakangaki aza soki na bracelet électronique yango oya yebi poto amoyebi sabino ke oui auti France eloko izaka mingi na France péage tala baninga donc awa ba des millions sale makawa awa mayo wewe wakati sawa ezata oh même aniji wewe aniji wani bakokanga yo awa faut futa tala bande kubotala awa eza péage kobanga te po yokanisaki ba utuna mikanda awa batuna mikanda te obina ba congolais omona boyimba mo commander so utuna mukanda ba utuna nga mukanda te pour vous dire que bandeko na uti France na matanga nyo babolongola no babiloko wana bato o ba pikisa bango bakende ki France bakende sous France te mutu moko aza na interdiction te wana ezaki ba interdiction na bango même si to ana droit na biso ya ko circuler librement na Union européenne pour toza awa ba résident toza awa ba membre ya Union européenne donc to ana droit ko circuler ngeto lingi yango wana po bino tembende leki bino batakishasa tembe o bakokanga bango soki ba meki lobi kuna bokomona ngana boketu comme Kofi soki nini wera lingia meka bokomona biso na Paris bokomona biso na Paris we nani wera nazozonga makambo politique mais naza ko biso ke tika ko sala ba aventure po awa oko vivre o il fallait amona te yo muto ko vivre yango omoni pour vous dire que na lingina la kisabino ke manifestation o ko sala jour wera son to ko sala wana preuve ke ngana uti Paris na ozonga yango na ozonga awa eza place ba futaka awa eza place o ba futaka un grand chauffeur le mama donc il peut avoir bête bino Kinshasa poto 48 heures azala kini beta nzira Maroc banini ya bato bakumba kanimba kate bandeko na olinga toleka pona zongela sujet pona nalingi ka makambo na o bapekisa ki bango baza na droit lisusu te nde yo wera olingi otia libaya yako okuta na ngwa we ozapela bolole wera ozo comprendre ka eteke bato baboy musique zia nazongisa elongi na ngamoko po possible comprendre déjà awa pena otoka oyo mona obandeko bisaka elongi eso mafuta ya chaleur ezali baluba ebele bazoko otoka te po misunyo bazolia eza na gré eza ya mboa comprendre soki bayebisi bino kende boluka tango bakomisaka botala bandeko awa wana eza mbongo ezofutama tala baninga nde osala mbongo tala wana ezaka omami ndenge wana bala moko ale efungwami tala mais epana bino komona na mopanzi boye roulage moko azoloba o talela nga na mopanzi po leka bakambo ane kosila mbona zongeli nano Jean-Pierre Bemba na ebite soki parfois mitala katai na yo je pense que oza parmi bato balinge bazala ba basketteur ya bien so ozaki na kokuya okonda oza mulai moko ya bolole na comprendre que bato tu amilai ya taille moko boza maele moko yo yebisenga na bokitu ke Félix ya maele te Jean-Pierre Bemba oyebisa ke mwana wana za maele te mais na yo komona ke na taille na yo boza taille moko maele moko lelo za corrompu le kolo ya ba poste ministériel ba pesi bato na yo
Yo Eve Bazaiba, yo za maman moko bolole, soko moni mwasi rouge à lèvres fanda kate à lokuta. Moi si pesa rouge à lèvres fanda kate, oza lokuta. Lelo suki na kinga katiti. Yo bande koloba, toko sangana na batu te. Félix aza tricher. Osuki wapi? Eve Bazaiba. Tango tozo la kisabino ka qualité ya ba politicien obino bozo croire na bango. Bango mo wa croire kana maloba na bango te. Mais yoti le lozo croire na maloba Félix. O croire na maloba Jean-Pierre Bemba Katumbi ya Fayulu. Ba ko sala rien bande ko ngai. Parce que bazana maître moko Kagame et Museveni. Depuis bande ko zela ke Félix ba investisseur ba koya. Na monika ba Rwandais ba uti okota na Congo ha. Ba investisseur a prometaki bino 40 Rwandais mbongo le uchapi kaka na Congo ba pesi batona bokende ko investir kuna boko tsaka ba étranger kuna o ba travailler peuple zairwa muto ko sabino te Félix azando kiamboka wana yo muto zozi la Félix ke akosala quelque chose kontela ka mikolo atika na mikolo boni atika na combien de jours na tête ya pays Taliban omonike kobima suki apembe na bisika mosusu wana ezaka pasi mais pas na bino bandi kobima bwa ba jeune boye bake bo kufa lokola banyama kala. OK bande comment connexion sala ki mobulu ezali pe bien na menata mwa mai na me kande kati wana meini mai bande ko tolingi boko tana kati ya buzo ba wana te tika Bemba Katumbi Félix ba boma na bango to ba traître makambo ya congolité na bango wana eza ko lakisa immaturité ya nini ya ba politiciens congolais ye Katumbi na Bemba na bato ba yeba ki ke Félix akozaki déjà faible mais boke ko aider adversaire Félix azaki déjà faible boke ko aider adversaire na bino bopie lelo makasi oyo pa na biso walo ko kuti nguma na libulu ko bibisa ete poso ka bimi kuna eloko liboso ko tuna kena na nzala akoloba nazala ngala nanzala komela kaka yo yango ezo komela lo Katumbi akanisa ki ake ko aider nini Félix. Oh Félix c'est mon ami, je suis là pour la République. Katumbi okoyoka soni oyinda oza pena oyo kapeda oza na mayele ya politique ite na politique il n'y a pas l'amitié otiaki amitié liboso ye wana linga bomayo bande ko bole kisalo wana bo voter Katumbi alongo comme ça était aye que koyeba politique est très important na vie bole kisalo wana eleka mais biso tango to ya to longola yango to ko bandela bato oyo bakozala métissage ya Rwandais papa Rwandais mama Rwandais papa Ougandais mama bino nde to ko longola bino métissage oyo ya ba Allemand ya ba Belge na ba Congolais to ko tika bango to ko boya double nationalité et métissage ya ba Rwandais au ko accéder à na pouvoir à ta place mokoti bon l'exalo wana comme ça Katumbi aye pour la politique bien ba edaka adversaire te tango za faible Félix azaki déjà faible Félix na Kanambe bazaki bloqué olobi okenda yo moko loba ke je suis républicain, il faut supporter la loi et la république. Maintenant il faut voter contre eux. Tu es un républicain, il faut supporter ça. Oui. Botika ba député ba député na basala musala na bango. Pour aux républicains, il faut respecter. Pour bozaba bomona musika te. Un adversaire contre mur. Yo okende ko aider. Mais tala siko nenga ba komi ko mener au vidir. Aleki même na Kanambe. Mais il y a Félix Ekoleka. Na moni Monisco na États-Unis ba komi hotel melelo kwango. De toute façon élection pied et kozala te. Ba lingi ba kenda ba ona ba recensement na bango. Nenyo so eza ba distraction peuple ko bénéficier na eloko te. Donc message mingi ezali ke to lingi congolité ya mutema, to lingi congolité ya posote, ya slogan te. To lingi congolité ya mutema, mutaza pe congolais ya mutema. Donc soki ba pesi mbongo asala musala, asali musala ndenge sengeli. Eza congolité o bozolo ba famille Tshisekedi, ba komi ba millionnaire na quelque temps, ba milliardaire. Congolité ya wapi ya muyibi. Boyiba ka ba musuba kufa na banzala. Message na zago na ngoya na ndeza bwana ozonga Bruxelles
nazaka na passe ya koyoka ke bande ko na biso bazo kotsa bino na distraction et pourtant makambo est important fait ko lobela ba accord out ko signer na Rwanda boko loba nini nzalo eza na Kasai makambo est ebele ya ko lobela ba yo kotsa bino makambo ya Congolité et loko ko produire rien. Merci mingi na bande ko tu akoti Jano Pétrole merci kombo na moni soki muto ko mima message et circuler mbangu na otanga kombo na tozana autoroute tona mamale les mamas donc muto tumba do et na oke les boulot hapo bino ngo finga commanda eso asala kate na oke les boulot oyo nini Priscilla no Priscilla Congo bande ko boli misama rezo za mobulu donc mais ezala mutu mo na lingina bosa ngai bande ko boli misanga ya vérité faut koloba na tunia José Nzita oya musicien oya divorcé yo depuis ka yo na Félix boko ma famille oza flatter José Nzita bandeko oya bozama message wa 4 ans na ke ndekusa José Nzita makambo ko ba fingi yo tika diamba ta yo oboti mapasa na yo après avoir ko divorcé Bible boy ko divorcé yo ke ko divorcé oboti mapasa na yo au moins pesa mama na yo na papa na kombo oke ko pesa Félix na mwasi na ye. Quelle flatterie. José Nzita awa Félix ba bande ko futa ye awa 800 euros awa fanda na oluwe mbongo bon omoni ke boza ba flatter yo na Félix bona na lié mon côté familial mbala moko boti ba mapasa na yo sumu nini lisumu oyo mérité ko bala lisu tepo o bala déjà une fois teli ko za marié otiki mwasi na yo azo yenga na boy ko tanga place azali bona yebi place mwasi na azali na yebi place mwasi na azana na ba pays ya nini ya ba frontière est kuna mbala moko boti mapasa na yo su ekobo na yo oke ko pesa mwana komba ya Félix na Denise tala ndenge bozaka ba flatter bato ya lokuta boti ko pesa Kabila na Olivier Lembe bakombo Nicolas comme Félix. Pourquoi bino soit disant bato bosambela ba flatter boy ba bato ya lokuta boy pourquoi mobala luka ya mutoki na ye neti ngawa na yokende na okoma na pale mbala moko donc na okoma même palete na zuka karamba moko boulot depuis na bimaki lobby José Nzita tika diamba changer ba komba bana na pesa mama na papa na yo longwa makamba Félix na Denise oza flatter yo yebi Félix depika yo so la nini lokoso lolombo José Nzita lolombo ye muta yebisa ki mpunda butu Félix mutatinda ki yo au moins ko boti okoma luka place no benda mbongo escroc Denis Let's nani José Nzita na komba Denis Let's ye po na mwana oboyi Denis Let's ata ba pesi demo uti ko la ki demo le ko benga na ete pasteur a flatté ya farceur yo na ozongela yo na ila nanu pa José Nzita José Nzita kende opesa papa na ona mama no kombo longola komba Félix oza flatteur oza manipulateur ah bozaki muke o topesi mama di mama kombo Denise topesi tadani leni soki autorité morale Félix Kabila le roboti Kabila bokomi suna Félix oh José Nzita boni boye dokola muyibi boye soit disant sambelaka de toute façon kala mingi te na banzembo na mater nyonso kokoma na internet olingo prêcher en direct na internet ba église to kokanga yango to sa teki na internet ba église to kokanga ba tapage wana il faut ici la mutu nyonso na musala. OK bandeko je pense que botala awa tozana nazolekana moyena zo Belgique ezate Bruxelles donc na kati pour réseau za mabe na ngena lobela kaka makamba Congolité tolingi plus Congolité ya mutema ke Congolité ya nzoto ndenge balobaka circoncision ya cœur un chrétien voit sa circoncision na cœur pas circoncision obino boyebi bobundana no pona makambo ya Congolité en esprit na cœur bomboka na etonga soki eza Congolité na ndenge bozolobela wana waba ventile bozela biso moto to to benga na bi botala awa
je pense que on va au Bruxelles yango wana pour omona ke azaki na Paris wapi ozomona yango wana omona. Ok, bye.